Hello la famille, j'espère que vous allez bien. Naza na sango mawa ya koyebisa bino. Omoni ndeko azoleka na nsima wana, aza collègue na nga, totangana ne na ISTM de Kinshasa. M'enlevé depuis vendredi passé. Autaki epa ba parents na ye, azozonga esika afutelaka na Limete. Amataki na ketch, ketch wana nzoka nde ezalaki ya ba criminel. Ba criminel m'enlevé, bakei na esika bake, biso na bino toyebi te. Bayobenga, bayosenga ye numero ya membre moko ya famille, apesi, babengi epa na bango. Criminel wana basengi mbongo, basengi famille mbongo, famille baza na mbongo wana te. Si famille, topesi bino 48 heures, boyela biso mbongo wana. Famille balobi baza na mbongo te. 48 heures ekoki, babomi étudiant oyo, babomi ye, bazwi ebembe ne, bazobwaka yango na poids lourd, na pont wana ya poids lourd, babwaki ebembe na ye. Eloko na ye kosenga bakonzi ya mboka, insécurité ekomi makasi. Makambo na mboka na biso ezalaki te, me ekomi mpenza makasi. Bakonzi ya mboka, justice na bino esala mosala, justice esala mosala, justice esala mosala.